Tatola. Jérusalem, Bal, Toko Tatola. Tatola, Tatola, Tatola. Bonjour les champions. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Moi de mon côté, ça va. Tout tapoté, tout ça na décidé ton solo là. Juju bio azongi mobali. Na Didi Stone. Juju bio azongi mobali. Na Didi Stone. Ya Juju ngamo. Eza buzz. To makambo solo. Oui. To moni mingi. To yoki mingi. Na réseaux sociaux awa. Likamba deni lesi. Na papa na biso de. Na papa na biso nani walesa. Ezo toka. Na ndenga kusakana te. Bande kubota kosolo yaya. Ya TikTok. Awe ezala kezu ozu. Awe ezala kezu ozu yaya. Fali baikoko. 50. Livraison gratuit. Et si ka nyoso eza. Et comme il a eu. Naza na deux couleurs. Noir. Rouge bordeaux. Na jaune. Ya tapoté to sola pardon. Eh. Juju bien zongi mobali. Ngamo. Ali makwaka loza wapi yako meka. Makwaks. Bota gelenga ali makwaka le muta kenda ko meka mobali ya merveille. Oyo. Eza sans col. Omoni. Oza na besoin te o baby hair te. Mais omoni. Batui oyo. Soko lingi. Oye banako et dissoudre. Et comme on est teinture na yo. Nazana ba produit. Last teint. Yo benga. Osenga kaka. Oya yo. Comme ça. Okoye banako dissoudre ango. Et kokana teinture elongi na yo. Voilà bandeko nangai. To tapote to sepula. Likambo et les kanga boite. Sia. Je joue pas au sali pas au bango. Nada. Omoni. Omoni bota perrique, hein? Sans col. Donc, on a besoin de que on luka o kangate, o cheka boimbala, mo que sali nini efandi. J'espère que bon mona. Voilà. Bota la rana sima. Omoni. Donc, ce que vous benga mo fali ba ikoko e, ce que vous benga o nini kakayo. Est-ce que vous voyez? Ozomona. Patricia, bonjour. Bozomona. Bozomona. Vous voyez? Voilà. Ça, la capture d'écran. Benga. Dans un angle, 3 couleurs. Couleur rouge. Ezali. Voilà. Sota. Potala. Osala nde salemie. Ozomona tina kati. Ya mike façon besoin de canicité. Mosusu yango. Eza na ba fonte ya rouge. Donc musala penza ya. Tepo ya pote si bakanga osoki ya boy. Tala. Tala na kati. Moni. Donc awa penza yo na yo. Voilà. J'espère que vous allez bien. Moi de mon côté ça va. L'actualité nous oblige. Toya ko solo la dossier ya Juju bio. Tala tele ya perrique bandeko. Donc sans col. Ozika ko sali no pozango. Mundelo yango yo. Soko lingo betango na mpandi. Omoni na mpandi nde sali. Omoni perrique na mpandi nde sali. Soko lingo betango na mpandi yo. So lingo betango na katikati yo. Donc voilà, ma perrique na biso ya sans col. Na finion penda makasi te po bobinga zaka mutu munene te. Bon eza za bloka oteka. Bandeko ba bolingo to vlali to lamuki to moni Juju bio na katikati pe ça dépend hein. Na moni netinga esimbinga na katikati. Voilà. To leli to lamuki to moni Juju bio. Bazo délivrer. Bima. Moli mona mangobu. Bima. Moli mona chopo. Ya. Natali na lobi. Oh moli mo ezobo ya kobimo. Ifo ezala ya chopo. Bana kisangani boyebi.
oyo molimo eza koboya kobimo ezaka na teti impolitesse matongi tout eza ya bana ya chopu nafandi natali Juju Bio nalobi oyoyo eza délivrance eza matotoloto nini wi bandeko ndenge oyo mitunaki nga mpe na mituni natali nayinda kaka natali na Kibokolo News ba commentaire ba bi pasteur zela kaka bobeba na kofinga yo nalobi ya TikTok boyebaka TikTok boyebaka nani aza nani yango nalobi tia likambo ekoleka nga te ekoyi kosala nini ekoleka nga te boya tosala ni tosolola yo zwa kaka capture écran nazomekela bino ti voilà oyo na una kati te tapote tosolola donc eza kaka kokata soko olobi dikina ye katelanga bongiselanga na kateli yo mpe na bongiseli yo omoni biso bata mitu minene seko ereza mutu munene mayele munene mayele ebele eza te ke yo oza mutu munene mayele eza te na mutu voilà oyo oyo na ntokati nini tulte yango oyo so bidikina epuis ntango obenganga dikina nazaka moningano na moningano te voilà nazoboya ko eza boye omoni yaya nini onde ezozwa talaka boye sikoyo wana okuta ina nani yaya olati mwa buti no ya songe ka ndenge klime komi boye na jaquette nini na jaquette a cuir o mati nzamba sala o munene te mukieta sala o ka neti dikina neti la champion na boye nzamba sala o logo me best oyo basilo balobaka donc moyenne ezaka meilleur ya o mati mwana mama epuis ntango otambola il faut otambolaka mpenza kete mwana poto omoi demarche ya mwana poto wana elakisi kete nalamukaka ntongo ata nalamukaka ntongo te na mbongo bana tala buta leloko oyo ta nde ezodendadenda donc yango wana tolali tolamuki Juju Bio abongoli motema eloko elingaki ezala esengo na ntango akala soki pede aye kotatola tobi gloire à Jésus soki pede aye onga na tiki masumu tolobi o nzamba azwa lokumu mais lelo depuis tomoni bapede kobongola motema nzoko ezalaki base bandeko na ngai toboyi na biso te mais eza na baraso ebangaka likambo te lokola bapede pede akoyi kotelema liboso ya église ajure pe tema pede aboyaka kope te. Donc pour vous dire que eza na batebele bazomituna est-ce que likambo eza ya solo yaya nde ozotuna ngape nazomituna tofandi na communauté oyo toyebi ba des fois koyi ko gérer l'église des fois o etanga mikop ayebaka bondeko te des fois bomaka relation des fois bandeko na ngai eloko nzamba sale kota liboso so ekomo kota sime sala de sorte que muta perdre ba pédale yango tolobi toyeba tosala nini tosolola est-ce que ezali buzz to eza makambo ya solo ndenge yo mituni nga pe na mituni tomoni awa Denis Lesi na walesa ba pasteur alelo bakoma koluka buzz ba pasteur ka ba pasteur te na président président de la république na biso pa Fachi Beton nkwa tombolo na ba président bakoma koluka buzz na likambo Alexandre Abo moni président bi kete awa o ezelo ko moko que non tout le monde donc je dois faire quoi? Je dois m'engager pour faire un peu de matalana. Totali tolobi likambo yo ya Juju Bio. Est-ce que eza ya solo ya ndembi ya tomati to ya nini? Nde bobengi ngai na bite. Kapi na ko rate te. Ya likambo na nga rata te bonga na rate ya poto obanga nani? Tobangi nani? Tobangi moto te yango tolobi to ya kosolola. Yango na ye kotuna bino. Nde bozo mituna ngape na mituna. Eza na moto abanga likambo lokwa des fois te. Des fois abangi na nzambe te. Ami komisi mwasi. Abangi na nzambe ta komi pesa sima. Esika nzamba sala kito bimisa makamu susu bamba komo pesa lango sima. Sikoyo. Na yebite. Tokolo ba gloire à Dieu.
je ne sais pas. Mais lorsque vous allez m'awaper, parce que, vous savez, l'expérience nous rend sages. Ce qui vous benga qui, ce qui va te belé, vous savez pourquoi? Parce qu'on a beaucoup vu, tomoni ya mingi, tokoma kotala na misu. Kala mingi te awa, kala te awa, walesa. Papa na biso walesa, nana na deni lesi. Papa na biso walesa na deni lesi, ezotonda. Pour na nini? Fausse témoignage. Yaya na oye bisabino. Je vous dis. Tango balobi to komi na lilobanza me to komi na mikola suka to komi na mikola suka. Ba témoignage à l'écouter comment on sale en église. Buzz et comment on sale en église. Pour pasteur wana yebana. Bandeko. Bazo délivrer ya juju. Nathalie kana lobi ngamo. Ya juju alati alali. Zwa sikoyo sentir. Ya Yves Saint Laurent ya Barbès. Ya. Zwa sentir ya juju bio. Yves Saint Laurent ya Barbès nabi. Ah ya juju. Ngamo iko nini mtoto ya mama iko nini. Toza pe tukisangani te. Nina chopo nina mangobo. Okoye kolata sentir normalité. Loko ozo kende ka église obi ke te, il faut na chuba. Na chuba na bango sentir ya Yves Saint Laurent ya Barbès. Bandeko. Na fandi na tali na bi. Sikonde juju bi azo ninga na boy. Eza molimo na contrefaction, molimo na pirate ou bente milimo mabende parce que bandeko toye boyeba milimo mabepe et ça ne réagissaka. Milimo na contrefaction pe ça nini et réagissaka. Nga siko nazo yeba te o ezo sala juju bongo eza molimo na TikTok, molimo na contrefaction parce que TikTok a pas na milimo. Boyebi te TikTok pas na milimo. Talando yo yaka, oyaka bien. Okoma ko finga na facilité. Okoma ko finga na facilité. Mutaza même ma vie na ote ofingi. Et à molimo à TikTok. Tu dois être délivré de ça au nom de Jésus. Et ça molimo à TikTok. Oyaka ndengwana te. Donc TikTok o pas na molimo nango. Bande ko tango juju bien zo baluka. Azo baluka. Azo baluka. Azo baluka na bien. Nzakomba zambilo longole la toya alaka. Na lebi oyo délivrance. Ya juju akoi makale kale bo. Ayeba kika kokweya alaka biso sentir ya. Ayeba kika kokweya alaka biso sentir ya Yves Saint Laurent ya Barbès. Nazo souligner bien. Sentir ya Yves Saint Laurent ya nini ya Barbès. Délivrance. Pasteur wana ye makasi. Bima na kombo na Yesu. Bima. Molimo na ana strong kende. Molimo na chupeti bima awa. Molimo na anima kwa kala yaya. Bandiko tanga milimo. Molimo na rando bima. Ya juju kuna kaka. Boye. Bandiko nanga. Naza ko souhaiter. Et là, Louis Vuitton, femme sage, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, merci. Yo pour monaki. Nalobi non, Seigneur. Tikake, makambo eto moni. Ezala ya solo. Po Bible lobby. Soki mutu moko abongoli motema bande kwa sengo na lola. Mais imaginez-vous siko keza nango buzz. Ya sikeza te. Est-ce que bozo yoka ba audio? Boyoki ba audio. Natali pe koto na moni tata lianza na bi. Papa lianza. C'est mec national. Juju bio. YouTubers. TikTokers. Bande ko biso soki to sangani epesaka di petre. Natali na bande ko ndi maman ki to na moni no ko lianza na bi. Ça là ça sent pas bon. Ça je ne sais pas parce que biso bande ko biso batoto teka bilongi to mona rakope sika nyonso. Kete juju ndenge za no ko kweya po passer ka so makambo. Natali ko to na bino ko lianza. Ba Israelite, oui ba Israelite nde bazalaka. Natali na mupanzi na moni mwasi ya noko lianza. Kote kuna juju baza ko tuntuka molimo na mangobo ya chopo ya lubunga bandeko ezotungisa na bi Seigneur bon ozo ba commentaire ba bi pasteur toza ko espérer bien que nini eza ya solo poso ke eza ya solo te pasteur ndeba ko finga yo na lobi etumba yaya tanga ba commentaire wana babandi eza lokuta eza base eza lokuta eza base bande kolangai oyebi
Ozana. Yaya, tala perruque. Tala kitoka perruque yaya. Omatisi ko na talo. Boots ya chongeri. Aussi mes sacs à malonga. Hein? Dimanche l'église. Vous avez besoin de que vous boitez. Ce pour le bique au karango noani. Aux hommes des hommes. Aux hommes. Ce pour le bique au karango noani yo. Ce pour le bique l'examen à mon pandio yo yaya. Donc, ça la commande. Tala. Hein? Obisiko odenda. Kaka boy. Ce qui peut vous délivrer au kuna. Ne pas délivrer qui joujou. Nzambekanda yebi. Yo wana uzakodenda. En tout cas, obi bino réseaux sociaux bo finga batu na sonye. Obi ngana juju na ba na ebi ko bomoli motema me yakana. Juju mama no ya bala na wana bota divine ce qui nani. O telemisi a o telemisi likina. Mokile poni. Bino bo finga batu na sonye bino bata réseaux sociaux. Hein? Bo finga penda batu na sonye. Moi si mon Congo telema plus de 1m70 penda boye. Nene ya oye po fanyo fingi. Hey! Nene yo perruque yo ne fois osoba pe ozanga na problème a perruque oyeba ko peigner perruque te ezala ya mai ezala ya coupe ya yo ezala ka yo faut soba ba perruque oyo ozala ka na problème a perruque bandeko o eza na trois couleurs rouge noir na couleur eza couleur ni hein jaune 34 comme ça 34 na lobi gloire à Jésus. Comme hier, j'avais pas le temps pour toi ko solo na habiter. Biso na réseaux sociaux, to yaka ko discuter. Eza mawa pasi. Vous savez pourquoi? Ngana mo pandisango. Na za mo pandisango. Il y a plusieurs pasteurs. Au mona mutipenda bengi ko neti boye tango na osala émission na bok na bikete anima kwa kala pasteur Anguya na Canada. Oui, c'est bien. Mais tika bato ba découvrir yo. Laisse les gens te découvrir. Si c'est vraiment que Nzambe akangolu juju bandeko ngana zaka na Sweda et si ka juju afandaka moi je connais toroyoka sango tolobi na biso te bandeko délivrance ezaka processus mais ba makambo mosusu ko salema na kati ya litonga te nayibi te soki bozo comprendre makambo na oloba ba makambo mosusu ko salema na kati ya litonga te. So lingia mikuse ya milaite ya mikuse yango. Bande ko bota la travail. Zomo. To makasi. To boite. Mais ça na makambo mususu soki penda ke za ndenge za wana bande ko pasi. Mais tozaka awa. Moi je souhaite de tout mon cœur qui est eza délivrance. Je souhaite vraiment de tout mon cœur que ezali délivrance. Mususu pe yango. Oya. Oyo 4 na 0. Ça c'est bon mon hein. Vous avez bon travail hein. Ils ont 3 couleurs. Oyo bon rouge, noir, nani. Donc pour nous babandeko to kumisi Nzambe to pambuli Nzambe mais soki kaka keza nango et vous allez mawa pe passe parce que lelo na ki lelo makambo ebele vous avez pas l'idée. Oh, babenga ngo raka eh? Raka banini mikuse. Tapote ndeko, tapote. Chiko ya juju bio. O komi mobile. Otiki matière. Ozongi mobile. Matière otiki. Obanda kozwa mbongo te po salela bato ba matière. Bandeko tozo tuna kaka. Nayebi te.
tapoter toujours tout naka ya juju oyo etoko etoko ils en a 3 couleurs etoko mais ya mikuse ezalaki ya milai oyo ya mikuse moni bomoni esika esuki eza na 3 couleurs eza na couleur oyo marron et puis eza na couleur oyo oyo bomoni oyo etoko soko sepeli nango osali kaka tire nyonso kaka makambo yango nalobi te toya na kotuna ya juju bio ngamo juju bio ngamo soki eza ya solo nzambe azwa lokumu mais ka ndenge na moni wana bon nayebi te loko lianza na juju bakutanaki wapi toyebi te bainvitanaki toyebi te bayebaki ke kokoma boye toyebi te tozotala kaka na misu tozozibula matoi oloba te ke odikina te bandeko te lemsunga nana courage ya koloba oyo ozoloba na se wana oui si c'est réellement c'est le cas on bénit Dieu pour ça mais ce que ça ka buzz pour ba pasteur ming ba koma loka ba deni lesi ba pasteur ming ba koma sala makamba papa walesa nganga ye pour la ko témoigner que te na pesa ba kisi nganga zo témoigner mais témoignage betisi batu mabaku témoignage kangisi ba maria témoignage sali pito pale pourquoi et kokende na réseaux sociaux batu ba komona et tout est-ce que vous comprendre ngai est-ce que vous comprendre voilà Bible lobby la nature que la nature nous enseigne yango wana nde tomoni mingi na mokili oyo peut-être yo oyebite combien de PD abongoli mutema lobi akoya bapesa nga mbongo malamu te lobi akoya o mbongo ekokaki te donc ekomi midi à 14h pourquoi base ekotiti na kati ya lingomba base ekotiti na kati ya lingomba mutu ayebika kete ok likambo munene ndenge mwana pesa nga 1000 € na ngai yaya eza na bato babanga makambo te loka ba PD yo kutu mwasi lemso mwasa libala okima mobali na obike te papa na lembi esika o nzamba sale kota bongo na sima kuna imagine toi mais bango ba signa kango yaya soki muta signa abomination eloko nyako o signer te lisu mo suka yango wana nda abomination eloko nyako ko signer te yango wana tozo tala na misu. Si c'est le cas, mais si ce n'est pas le cas, c'est regrettable. On ne se manque pas de dire. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Parce que nous bandeko. Chaka na dikina yaka na tutela nga bordio yebi kete ekendaka ndenge wana. Lokola matière ko yake oye bandenge na ko yate na diembe la dikina po kaka oui ekendaka ndenge wana. Mais na nzambe te. Na nzambe te. Parce que muta mokilo ko kima ye. Muta mokilo ko éviter ye. Mais nzambo ko kima ndenge ni. Nzambo ko éviter ndenge nini. Vous savez pourquoi? Parce que ngato na fandi na tali batindelinga, na tali pena yinda kaka na tali na kibokolo boye. Ya ba commentaire na bibo. Dieu merci pourquoi? Parce que bisika to sala muta ye baka nani? Bato ba boma relation, bato ma finga, bato ya caméléon. On bénit Dieu pour ça. Mais natala boye na moni papa lianza na papa lianza koloba pub. Papa lianza koloba pub. Esika lianza ça, esika semeki national azali. OK, église isiko eza ya nani? Juju ne invitaki, ba invitaki bango yaya moi je me suis posé trop de questions. Je me suis posé trop de questions pour savoir et vouloir comprendre. Je me suis dit, en même temps, j'étais aussi triste. Il y a qu'à comprendre que mon Dieu, si vraiment ils ont buzz, ils ont passé, que Batouba, comme à un niveau, il y a qu'à saka nanzambe, juste pour un 500 €, juste pour un 1000 €. Kobanga nzambe, ils ont bandeli ya mayele. Mais si ce n'est pas le cas, on bénit Dieu. Mais tout ça, quand on a bino awa tokoyeba. Ce que zalaki a solo tokoyeba. Ce qui pesa ya lokuta bandeko tokoyeba parce que tozaka awa.
quelle que soit la durée de la nuit, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finit par apparaître. Mais, espérance c'est comme ici, biso batamayeli. Au fando tali, ozoka ba audio ya Denis Lesi. Donc, Denis Lesi, parce que Denis Lesi a yebiti que non, ato bomi mutu $250,000 ezebele. Ndenge nini ya koye koye bakete, ata obomi mutu $250,000 ezebele. Akoye ba ondenge. Akoye ba yango ndenge ni. Donc, je me suis dit, ah, Yahweh, yango Bible bina mukolo souka. Oh, moi j'ai fait le miracle. J'avais prophétisé. Kolo mukolo j'étais jamais connu. À cause ya makambo boy. À cause ya makambo boye. Au fandi pendo yo ki audio ko. Denis Lesi ba kete mikolo yo bakolukisa yo ndenge zawana. Il faut lire-moi et tout et tout. Oui. Oui. Ce qui vous moni a leki a yeko senga pardon. Parce que ma bezali. Yaba audio. Parce que ma bezali. Ma be penza. Ok, le lo ce qui passe à wale sa memie na nini. Bako tsala nini ba okangaye. Pourquoi? A sali complot. A comploter. Malgré ba jeune on a pu ba piéger qui est. Mais ba yeba qui déjà que li kambo ezabo. Ba yeba qui. C'est pour cela moi je me demande. Ya simanango yango. C'est pour cela moi je me demande. Est-ce que délivrance à Juju Bio eza penda délivrance to matotolo? Ndeyo zo mituna ngape na zo mituna. Ndoyo mona ki papa lianza ndenga pe na mona ki papa lianza. Ndenga pe na mona ki mwasi anani ya mwasi papa lianza. Papa lianza za aza noko national. Ye kopa ba publicité et ya kalokola mbula mabuka na daya. Mais je me suis demandé est-ce que et koko matina niveau oyo est-ce que et koki koko matina niveau oyo kete o sala nini o sala je ne sais pas na lubité na hebité peut-être. Donc c'est un peu ça. Oh ya lingi ya milai ya noir ya milai te ya mikuse na ngo yango. 4 na 0. Livraison tala. Est-ce que vous avez mona? Au mona musala sugyo. Tu vois comment c'est tressé avec amour. Na moni yo. Bio na bio. Na moni yo ma chérie kamata ba biso. Soko lingi oyo ya noir ya milaite po ezoko mati awa. OK? Soko za mukuse oza na taille magailo mama et comme tina ba genou. Moi j'ai fait plus de 1,70 m. Donc na moi si moulayi malgré moulayi nanga omoni awa. Soko za na taille adima kwa kala et comme tina genou. OK? Soko okazu olingi meshi ya moulaite ya mikuse yango. Yango. Donc yango ozomona fine. Aveline kamata ba bisou. O eza na 3 couleurs p. Rouge, jaune et puis na noir. Donc voilà. Yango to lobby, nzamba za lokumu si c'est le cas. Oh dikina ka te ya. Te. Toza bazoba te. Nous sommes sur les réseaux sociaux, nous voyons tout ce qui se passe. Tout le monde a nyonso eza koleka. Dossier a passé à Walesa na Denis Lesi. Na le keite ezakaka. Ezakaka. Boyoki ba audio ya complot. Mwana wana kende ko témoigner. Témoignage à l'okuta. Pourquoi? Ba baki ba opese 250 et quelques $1000. Parce que Denis Lesi ganga bia lobo yoka ngai malamu te. Na yebisi bino. Moina mokilo. Faut aux intelligents. Vous savez moi, la différence est entre vous et moi parce que moi je ne me laisse pas emporter par les sentiments. Je ne me laisse pas emporter par les sentiments. S'il s'agit de me mettre et de lorgner quelque chose comme il faut, je le fais. Dans mes mamans sentiments, je me suis dit que Dieu soit loué. Mais ça peut aussi être le buzz. Ça peut être aussi que notre pasteur en a besoin des réseaux sociaux. Surtout on a moni no ko ça sent pas bon. Noko lianza koloba publicité et koki kozala ya solo et koki pe kozala ya lokuta. Pourquoi?
par réseaux sociaux et tamboli passer à côté Facebook, à côté YouTube, à côté TikTok. OK? Voilà. C'est ça. Ba benga ngo visi. Ya muri kande bo fininga yawa. Na likambo Alexandre. Bobi combien na teki? La visibilité. Mais la différence c'est ça na batu mususu ayeka fingi. Non. Moi j'ai fait l'émission, j'avais insulté personne. Batu bazui ba kati. Merci Nabino, pourquoi? Parce que j'ai plus les abonnés sur YouTube, j'ai plus les abonnés sur TikTok. OK? Likolo nango ba vanti. Je fais de l'argent. C'est ça. La visibilité est très importante. Et ça, on va utiliser un mabe. Aya fingi. Pour battre que non. Ce qu'on biso bateau tote kaka. Pour passer un bon, il faut ça la confiance nanga. Je ne peux pas me mettre à venir insulter et clasher par-ci par-là. Non. Vous savez pourquoi? Parce que j'ai compris le monde des réseaux sociaux. J'ai compris le monde de business. Je vais avoir ta confiance. Donc, je veux que tu achètes les histoires chez moi. Peut-être que tu dois faire passer ta carte. Na site nanga. Peut-être tu dois me faire un PayPal. Donc, tu as quand même besoin de voir qui est devant toi. C'est une femme sérieuse, c'est une femme qui réfléchit. Mais si ça ne va pas, tu fais le camboyo et que vous avez bon ndenge nini sali ke noko lianzana ya juju bakuta na mukolo moko na kati église za ki ndenge nini nani akenda na église wana juju bio ba invita ki bango eza nini. Je me suis posé tant de questions et ce qui est normal. Et ce qui est normal. Je suis sûr et certain yo po mituna ki ba question lokolanga. Mais e kozala mawa pasi soki nini. Et kozala mawana pasi soki lelo tolali tolamuki te ko comprendre que ezala ki nango buzz. Et kozala mawa yango wana boye bana ko comprendre que mokili oyo yo muto oyaka na loyenge na réseaux sociaux. Non, koyaka na loyenge te. Koyaka na loyenge sur les réseaux sociaux te. Koyaka na loyenge te. Réseaux sociaux. Malheur à la terre car les diables est descendu avec quoi une forte colère. Il y a malheur à TikTok car le diable est descendu. Malheur à TikTok car le diable a fait quoi? A descendu. Est descendu. Une forte colère. La grâce divine, oui. On est des gens qui réfléchissent. On ne peut pas se laisser emporter, gloire à Jésus, parce qu'on a vu du non, Juju Bleu est capable de tout. Sauf rien. Et ça, na bateau, ba signer ma kamlo quoi, ba défendre. Peda banga li kambote. Talaka abomination, kolomo kila lobi, moi sina mobile. Ya ke ko sala les contre mobile, na mobile. Donc, ce sont des gens qui n'ont pas peur de. Voilà. Et l'on déjà quand tu as les beaux choses comme le coton na simaya et l'ongola que l'on voit des araka o ekoya et ya. Mais c'est ça. Mais cela ne nous empêche pas de nous poser des questions. Bande ko bota potelenga. Inès comment tu vas bisou? Cela ne vous empêche pas de vous poser des questions. Et ce qui est normal. Yango na lobité bandeko. To salanine, toya ko solola. Toya o solola. Ya jujua yeba ki kako ya makale kale. Ikolo nga ko lata Yves Saint Laurent, ya Barbès. Ezaki Yves Saint Laurent hein. Ya jujua lati Yves Saint Laurent ya Barbès. Ayeba ikete ta na ya boyi. Boucle wane ko sa nini e ko monana. Ta ko ba ko filmer ngai. Boucle wane ko sa nini e monana. Ya juju savait habiter yo Yves Saint Laurent ya Barbès ya kanano lelo na osani na olata yo lelo na osani na olata yo. Moi de tout mon cœur j'espère vraiment Joujou, j'espère bien. Inès oh bon no mona kite Patricia bo moni sentir wana te ya Joujou bio ya nini Yves Saint Laurent bo moni ngote. Donc, il y a un monaka. Eh, d'abord, bon, tu bangin de Joujou. Tu bangin de ye. Ya.
Est-ce que peda ko sambwisa mutu na pire esprit elo ni peda ko loba po yebo kazo sa déjà lisumu koleka masumu nyonso peda ko sambwisa mutu non kande ya kotaka makambo ya bato toboni délivrance neto yeti bongo te amatelaki ngai awa likambo lisolo na nga moko ya bandi kofinga ngai nga kutu na fingi te nalobi kaka alati ceinture ya Barbès mabeni nasali bandeko na nga komona na koloba c'est des choses différentes komona na koloba c'est des choses différentes misu nange moni Yves Saint Laurent ya Barbès donc ye ayebaki ka kokwea makale kale tango bako filmer ceinture ekosala nini ceinture ekomonana yango wana nde na nde kotuna milimo ebimi wana ezalaki molimo ya chopo ezalaki milimo ya plateau te plateau te milimo ya plateau te wana il faut zalaka mangobo bandeko regardez encore cette pépite bota la pépite eza na rouge eza na noir nalobi etumba ye juju bi azongi mo ali makwakala yo il faut que ndo meka juju ya bomoni pépite oyo eza ya noir c'est très joli c'est très joli ça la capture voilà ils ont un noir ils ont un rouge voilà c'est comme ça ils ont mis coussé pour la batamisala biso batamisala vous en avez besoin de ozo kima kuna perike ezo kota ona nini ozo kima pete tala tata ibande tala nenea yo mto za na problème à perike oyeba ko fandisa perike te ezala ya tout droit pasi ezala ya nini yo fo zwa ka ba perike oyo ya boyi po oyo za na besoin te ke fanda soko katika boyi neti suki na yo obengela nga nene aya yo mto za na problème à perike perike fanda ka malamu te okanza neti ba chinois ba vietnamais ba loka nene ya ata tie perike fanda ka malamu ufo yo moko lungo comprendre yango perike oyo efandi ndenge nini nene yo ba perike fo lataka yango oyo me olingi ka bangambo wana soka zoloba muke abendi muke abendi muke abendi nene ya kozwa si oyo ekosala wawu oloya kolatela biso ba perike ozoyeba te obenda liboso obenda na nsima mama mobimba lokwa yo oza na problème ya perike alofandi mpo fingi bato réseaux sociaux oyo ta de poitrine comme ko yalo na kombo na ngaku te resema na mulai na omemango bien zala ne loko siko za mukose lokwa nene yo ka ngambo na ngona kilo nango mama eza couleur oyo eza pe couleur à rouge oza na la tela bi ala tela bino rouge ande ko bota pote pe obengela nga nene ya pardon to lembi ya rouge pe yango voilà osala ka capture écran olandinga soki na omoni ya rouge nango yango omoni donc baby hair eza ba perruque sans col oyeka boyo olandinga na baluka omona nde sali comme ça boye nde ezali omoni voilà yango tolobi ke ya juju abongoli mote en tout cas pardon juju bio pardon ya makambo oyo mosusu pe yango oyo vous voyez sans col est-ce que bon mon travail tala ça c'est là appelez-moi la perfection est-ce que bon mon travail regardez bon lula bino moko admirez est-ce que vous voyez ah ben c'est ça voilà un noir dans un 3 couleurs oyo
Yango juju de pas azui délivrance bon lié. Oh ils a marron nango. Voilà. Marron nango yango yo. Admirez, admirez, regardez. Comme c'est joli. Voilà. Les abonnés. Eh! En tout cas, je lui dis que ça, les sous-boétés. Mona rouge nango yango yo. Oyo ezokende déjà mutalobaki na saa nini na katela moni na kati yango ale ozwa bamsu batiaka poudre mais nazoteka oyo eza babiloko nanga soko lingi perike ezala plus naturel omoni oyo elongolaka babiloko ya pembe wana ekoma na teinture na yo soko tia yango mwana tia yango eza te po eza eloko ya mutu ayebisengaka akediki na katelanga mpona zala na facilité omoni donc oyo ya pembe wana soko atia yango omoni ezofanda to serré omoni ezofanda ozwika ba oyo ya pembe wana otie vous voyez comment ya rouge nango yango donc ça c'est la qualité voilà donc mpona koloba ntango wana mokili osala nini omona makambo ntango wana makambo omona mokili voilà bobenga nina ya kozwa perike yo mokolo perike ekweya yo na nini ozwanga mabe na yebisi yo yaya mpona bata bacouleur o wapi mpona bata bacouleur yaya o dikina ngai couleur esimbanga te nde nayebisi yo couleur esimbako te mwasi fozaka na badivergence regardez ça là otala pepita oyo ya tala mosala regardez la perfection ya mosala omoni komelanga kaka na nini oyo jaune nango yango ozana latela bino noir nango obengelanga nene ya kozwa perike akoya kotiela bato makelele awa boye perike oyeba ofanisa na motu te kaka koya kolobaloba oza makambo koyo ekola ebele me kaka koya kotielaka bato makelele n'importe kwanga oyo ya noir nango yango oyo yango oyo oyo nauti olata wana noir nango yango oyo ndeko yo ndeko ya mwasi ezalaka na bafi mosusu yaya olata mpenza perike ezo yaya ata oyo ezalaka na couleur ya poso emonanaka kaka na kati omoni soki oza na spray oyo te ezwa poudre no ya mai oyo tiaka tia na kati awa ekoma couleur ya posono tia na kati awa ekoma couleur ya posono soki olati komonana te bandeko namoni nakutani na ndeko moka mwasi donc omoni mpenza ke atie eloko te alati perike donc ezomonana mpenza ke te oyo eza na kati kuna eza ya ye te bandeko soki oboki kosomba eloko oyo omoni nde eza awa ezalaka na bateinture kobanda na noir oyo ya mwindu tu ti na moto apembe makasi donc cela veut dire otia yango po ekoma teinture na yo balataka eloko obongo te kosombi otie osombi il faut yeba na kotente soki oza na spray oyo te otie poudre de temps à autre poudre elongwaka otie poudre soki omoni edimine ozongisi yango ntan nyonso ozolekisaka na tiktok nyonso mpe bayekolaka ata vous-même obengelanga neneya bomoni oyo botapote s'il vous plaît est-ce que bomoni oyo esi nalakisi yango regardez la beauté admirez pas ma beauté mais la perruque que j'ai mis à la tête
admirer Yaya. Tala, tala loko. Simple mais joli. Aux yeux, jaquette à cuir au bas qui silicone. Hein? Ou bien tes jaquettes. Moi, sac à ma longa. Yaya, dimanche l'église. Yaya, t'as beaucoup d'ana moto. Moko. Moi, ça, ça n'a pas de divergence. Au sala mbongo non. Ngana lubaki mbolo yo. O balia kitina ute koki. Na kofundi kasuki anemo bimba. Chaque mois, na zozo 2 ou 3 periki ya boli. Po ba kangoka suki ya pamba kaka. 50 €. Suki ya maboko ofungula. Donc, botala. O ndenge za awa. E komelo na ndako. Donc, na moins de 40 € aux yeux yango. Barasta. Yaya komaka kotuna nga bape. O ngai, moi, yaya appelez-moi la reine des tresses. Appelez-moi la reine des tresses. Ndeke moka sombelinga de periki abi nzambe ndalinga kite na bila ndenge na bima di kina Rosette asala ki live azoteka ba periki oyo azoteka na 50 na livraison ateki yango 100 €. Leki nanga sombi na bi mais c'est normal. Oye wenze tambola. Oye wenze tambola c'est normal. Ya tala beauté. Ya tala kitoko, tala musala. Ya bato basali. Nabi c'est normal. Oye wenze tambola. 1000 prix 1000 marché, c'est ça. Oya rouge na lata ki ya noir na ngoya ngo. Bande go bengila ga nene ya pardon. Aya nango pona ta de periki awa. Ya noir na ngoya ngo bomoni. Ya noir nango yango. Vous avez vu non? Ya noir nango yango. Liboso na mekaki ya rouge, ya noir nango yango. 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 Donc papa bolimbi sanga na pesi bino simate na ndenga mabete na ndenga mabete papa awa moi bébé ya mukio nzamba sala santofina ezalaka. Moi virgule dodan ya mukie santo fino nzamba sala na yoki pe coach azana kishasa photo bimisango ekoma penza pointi. Yesu pardon makambo yo ekosuka wate naba papa pe balingi basala nini babimisa nini makambo sango yango karisaki ma ya tumba nzoko zaka na nini oyo. Yesu pardon naya olobawa ekoma oboy bototalaka na miso bandeko bo contacter nga kaka na nini biloko eza tellement ebele biloko eza tellement ebele donc voilà ndeko mwasi azwinga de periki oyo abi mama dikina leki na nga sombe le pa Rosette Congo sana 100 €. 100 € yango oyo 100 €. Ngai awa eza 50. Ekomelo na ndako eza na 3 couleurs. Omoni 3 couleurs. 50 notes à livraison au fêlé. Ekomelo na ndako. Oye wende tambola. C'est ça, hein? 1000 marchés, 1000 prix. Biso, toteki laka, bato basombaka. Par ailleurs, sombe pas na biso. Na prix de gros, au kitisele li sous. Mais on a bénéfice qu'on les canaille. Wapi, oya mai, oya combien de pouces? Follow ba combien de pouces au lingi? Ya mai ezali ya balisi pe ezali ya. Yo koma kaka, tinda kaka. Toyeba lolingi ni. Ya combien de pouces? Moni, ici na kata kiango. Ezo kende. Client abima diki na bongisela ngai. Tia yango na couleur na kati ya chocolat a bandeko. Obia ya mo pe mak. Yango nene ayaka na ba perika désordre ko.
perruque soki oza na motema te okolata yango lokwa ya mwana kabila le père. Perruque soki oza na motema ya kokita te okobima lokwa nene ya na miso ya bato. Cantine bala bois. Azomona pe malamu te. Bandeko na nga voilà. Yango oyo. To continuer lisolo. Cantine bala bois kuna ezomona na ndeni. Donc, ozwi yango ka kotie na mutu toleki mbala moko. Bonsoir. Yo mo kutu mokangi suki. Yo mo mokangi suki Cantine bala bois. O bloqué. O pesinga kaka na teki. Ya tala pépite oyo. Oh balobi Rosette azosomba aoteka ngo na 100 €. Biso moitié prix komelio ozala na États-Unis na Congo. Osomba ngo moins cher parce que to futi impôt, to futi na taxe. Ozala na Angola osomba ngo moins cher. Na Congo eza na $30. Na Angola eza na 30 000 kwanza. Par rapport il faut tomatisa moki. Donc eza boyi. Nde bomoni. Benga ngo kombo nyonso olingi la dikina fali baikoko Bibiche la fille de Dieu kaka yo. Eza na ba couleur boy. Eza boy. Boy. Voilà. Ngai la dikina la lingaka na ngai mesha milai te. Bakobenga nga Jézabel wana Bibiche la fille de Dieu. OK. Lokwa yo lingaka mesha milai te bakobenga o Jézabel ya moyenne yango ezali ya moyenne pesa ya moyenne pezali eza milai te eza moni esuka soko chango esuka bakote wana donc moyenne pezali bandeko eloko na koloba yango wana ke juju bio asali nini abongoli motema esengo te tokoloba esengo te oyebi mpona nini tokoloba esengo te parce que toyebi te soki eza ya solo soki eza ya lokuta nzambe nde ayebi soki eza ya solo tolobi gloire à Jésus soki eza ya lokuta mokili ya nzambe nayebisi yo ozaka mwasi mbinga donc voilà soki eza ya solo tomboli nzambe mais soki eza ya solo te mokili ya nzambe nga na yo oyebisa bino kaka te likambo ndenge eza wana keke zwa tala obwaka makuna na Belgique esala okaka madame apoto kwa obwaka bandeko soki eza ya solo tolobi nzambe azwa lokumu soki eza ya solo te tokoloba nini oui nga nazalaka nanga moto basentiment te si y a parler je vais parler ma bouche là ne porte pas qu'à leçon moi ma bouche ne porte pas qu'à leçon ok et je n'avale pas la langue. Je n'ai jamais avalé la langue. Depuis mon enfance, quand il y a à parler, je parlais. S'il y a un petit souci, tu dois t'exprimer, tu vas dire le pourquoi et le comment. Si c'est oui, pourquoi oui? Si c'est non, pourquoi non? Papa, chez nous, il n'y avait pas la dictature qui était. Si je dis non, tu dois savoir t'expliquer pourquoi tu as dit non. Si c'est oui, tu dois savoir aussi, explique-toi pourquoi c'est le oui. Donc yango wana to moni to kamboli nzambe soki eza ya solo mais soki eza ya solo te ya sike ozala te na yebisi bino na mokili oyo na ba pasteur na ba président de la république mutu nyonso azaka na sima base mutu nyonso azaka na besoin base sima kaka ya nini ya base so tosani totala kaka na miso tozotala kaka na miso ya kolobeze beye mais nous regardons seulement dans les mines osu yango balabala la dikina balabala la dikina biso basa mitu minene
yango tantina bande ko bloquer ngai ko faina fongola na fond fona fongola na sime olimbisi bandeko. Voilà. Ayeba kina sakamu. Elle va comme na Paris. Ah Vanessa. Tika boyeko. Makwakala ndenyo tiki elle be na Paris. Ma ouais. Yo ye poto na no fanti makambute. Okomi ko luka. Pa midi 14. Ya balabala yango. Oya balabala ezana ba baby hair. Yango batiki okokata pona kotia. Ya balabala yango basonge nango yango. Donc voilà. Sala kaka pire et au sala malam. Elle ba komi akimi pare. Makambo. Mususu yango. Oh Lumumba na lipasu moni yango na 40 € ba oyo pe komelio na ndako livraison gratuite 40 € aux yeux yango tala travail omone livraison gratuite yango bandeko boye bisanga nga na bongi na nini na couleur jaune na bongi na nini rouge nga mo pe na ina longola moko mais boye bisanga na bongi na couleur nini na ina tuna depuis juju bongoli motema ça sali live depuis juju bia bongoli motema ça sali live bandeko nga mo n'est pas bon le moté mais ça sali live periko ene lengi moko o perika ba kavia penza donc ezana muka so lingo bikete diki na katelanga na kateliyo na bongiseliyo yo sala kaka chubu okotisi tala ba crone qualité supérieure. Bandeko na tuni depuis juju abongoli motema. Et ça sali live. Ngamo elobi moko. Bandeko na tuni juju bio de pas bon monter mais ça sali live hey pardon na mona nanga makambo mes réseaux sociaux yo Seigneur soutiens nos foi simba mitema na biso parce que te mabe ezali voilà simba mitema pour te mabe eza yamona bandeko regardez otala ba pépite oyo regardez la beauté les Johnson de ça so vite diki na katelanga na okatelo na bongiseli yo po ke ndosala baskata kuna te otambola banini zo bima donc voilà so bi mama diki na bongiselanga na bongiseli yo voilà eza penza si otina loketo so limba oya milai te ya mikuse yango eza awa voilà la famille. C'est un peu ça. Bandeko na tuni na tuni te
ya juju de pas bon monter. Eh, yesu nanga pardon. Makambo yo. Osuka wate. Tozaka tozotala. Tozotala. Nous regardons. Ya bota gilenga na makwakala. Makwakala kendo akendo tala soki penga juju bio azongi mobile. Bongo te. Makwakala kendo tala soki juju bio azongi mobile. Bon, na lata na lata pépé qui bande on ne sait jamais. On ne sait jamais. Oh, ça va bien. Pop, tonton moka komeni ngabi ah maman. Na landi oti na YouTube pourquoi parce que na moni yo kuna na TikTok mais tu es une belle femme par rapport na bi papa moni biso kuna na ba page na ba nini nyoso to. So olingi o finga mutu. Bazwaka fota kitoko te. So olingi o finga mutu papa o mona katanga mutazolo ba tie munoko tango mutazolo ba foni munoko nde bazu ba tie. Donc c'est ça. Mais maman na landi o finga kitena lobite papa nga na finga kate. Na finga na ngai te. Bazange na bango matière, fallait ba diembela quelque part. Nde ba ya ko diembelanga. Et puis batongo banani. Pas du pétrin. Voilà. Tena lobi akende ko meka. Bande ko ya noir yango. Je sais pas Non mona te. Comme il y a un zambalola. Omona kana comme neti Maria tumba na ke bakatinga libumu. Ya. Ça na âge na ba 20 ans. Ya. Libumu zaka. Bon si maison libo. Neti dendo. Oki penda dodani boy. Ça na ba âge mususu. Otali oboti c'est normal. Mais malgré ça, to garder bataille to ça la fort parce que on ne sait jamais dans la vie. Nalobi na ndenga mabete nalobi kaki anima kwa kala kendo tala soki juju akomi mobali ya solo. C'est ça. Est-ce que nalobi na ndenga mabe? Nalobi na ndenga mabete bandeko. Na ndenge ya mabete. Nalobi kaka kete makwakala ndoko a confirmer ki mobali ya Mervin aza mobali akende ko tala soki juju bio réellement akomi mobali. C'est ça. C'est ça bandeko nangana. Eza bongo te. Eza ndenge wana. Toye bandenge nini ya sala yango a confirmer yango kete ezabo lobi kuna boka kaka na Swede juju bia salini abali mwasi juju bia abali mwasi mais ezana babiloko mususu na bapede kenda ate elobeli na bango ata peda bongoli motema ndenge nini atiki nini ezaka na basekeli ya kisongi c'est qu'il y a bilobela. Ah oui, Sabino, j'ai vu beaucoup de PD dans les Seigneurs. Merci beaucoup, ma chérie. Merci pour les cadeaux. J'ai vu beaucoup de PD dans les Seigneurs. Atika qui PD. Mais au mona kaka, basakana ba songi, biloa. Siko, moi c'est na kozwa risque. C'est ça le problème aussi. Yango na lobi kete anima kwa kala meka ko sala yango na ndenge ya mabete bande. Na ndenge ya mabete makwax ameko sala yango si c'est bon nda imsenga bikete la championnat na kutela mobali ya Mervin tant na kutela mobali ya Mervin na yambiye yepa imsenga kete anima makwax simba bien be boyebi makwax a simbi nazo lobaka Misha makwatsa kendo tala soki juju akomi mobali ya solo. C'est ça aussi. Bande konanga. Sujet ya Didiston. Webi bana mibali bazalaka ba manipulateur. Les hommes sont des manipulateurs. Ata oyanga na ndakwa. Akoza la libanda akene kolinga mwasi. Akosi mwasi kete. Mwasi na nga ya ndako dikina wana munoko eleke munene soki nazo pese bis alingaka etufenga d'avance kutu toza déjà na processus ya divorce pour la nini ote na balaka et poitrine ezalaka muke ekomi kokoma lokwa ya nene
wana mibali nde basaka nini bamanipulaka basi eza na basi ebele ya mikolo kutu. Vérification nini? Merci. Eza na basi ebele ya mikolo bazokoka te kolongwa na manipulation ya mibali. Mais nga ntango na yoki audio ya Diddy Stone, vous savez, je me suis dit quoi? Dans le lobby Diddy Stone, bravo. Bravo Diddy Stone. Pourquoi? Elle a compris que t'es moi na mobile waza sériété. Elle a compris que moi na mobile waza oui bibi so bato na yebite na talité. Nene a soki za bongo te olimbi sanga wa basa baka moi na kabila le père. Si ce n'est pas ça olimbi sanga. Mais na yoki ba lobi que nene azo seka Diddy Stone aza na problème à love. Nene ya. Yokutu. Tindo komi na agi wana oboti mwana toyoka ki atate ki nene ya bala boyelo kote hein oze siko za wana. Donc pour dire que yo des jours sont komi na ba 17h45 Diddy Stone azano na 10h du matin à vinaye. Diddy Stone azano na 10h, elle n'a pas même encore 30 ans. Donc il na yo na ye na problème à bolingo. Bande ko boy bi réseaux sociaux des fois hein mutako fingo ta télé pas fingo. Quelqu'un qui ne peut pas t'insulter, je vous dis. Même à vous allez na Congo, pour n'attendre to kutanate, ni na bekolo to tangi to kutanate. Mais réseaux sociaux, ça a donné l'opportunité, l'occasion à tout le monde. On ne peut pas y avoir faniko, abayo fingayo. Lobaka attention quand ça l'émission na lingala komata makamba lobana okokate. Bon soki na sedwa na français yaya matata kaka. Yango no mona air moko tout ça a facilité à Koloba. Tant qu'on y a au fan de la Didi, n'oublie pas qu'elle est moins âgée que toi, Nénéa. Elle est moins âgée que toi. Nana botité, nana basente yete. On ne peut pas dire que Azan a un problème à Bolingo. Pourquoi? Parce que c'était le copinage. Quand ça ne tient pas, et voilà. Mais au moins, mutu musu sa ya kochola, mwana wana ya mukie. Mutu musu sa ya kochola, mwana wana ya mukie. Ba yayo bino bo yebi na ba théâtre na ba bisika nyoso ti lelo no ba balite o baza na âge ba ko bota yo ka jardiner femme non au moins air moko tellement on se croit des fois être devant les cons. C'est pour cela que mon moutaya fanda au sala analyse pour nos baqueter Diddy Stone a un problème à love. Non, c'est elle qui a mis fin. Tant on a fandi na yoki odia Diddy Stone a betele maboko na lobi eh mono aza esprit hein. Parce que mi bali ba manipulaka. Na mo panisango mo napenda moi sa bengi mama dikina mobali depuis kenda 2 semaines yango. Mobali akitika awa ke ko bwaka poubelle bande kwa kangi téléphone. Papa ya bana mobali ya mutu omoni mobali no abimi na porte ake ko bwaka poubelle akenda 2 semaines abenga police azobiseka ke te mobali no azali parce que ce n'est pas la première fois tant mobali azongi ndako moi ça tourne ye mobali alobi nini azalaki na hôpital elle n'a pas donné son corps. Mibali mingi yango mona ka bato ba yebana ba star mingi babana ka mibalo ba beta ka bango to pese exemple ya nanya Whitney parce que les hommes en eux ils sont des jaloux et ça na mobali soka na maîtrise te na réussite à moi si akoyaka po nyokolo ayeka ka po nyokolo mais sikiro isa yonde faux à la sage to mona Whitney Houston mobali ko tout aé kombo na nani oyo nani comment il s'appelle encore la fille. Oh mobile n'est pas ndeko betaye. Mibali misu bazaka ndenge wana. Aolinga ya kwa kiti sayo. Loko zaka Diddy Stone otambulaka na tapis roulant, otambulaka na tapis rouge et tout. Ya kolinga kiti sayo. Mais Diddy Stone, elle a compris ses jeux. Et elle a mis fin à la relation. Moi je me suis dit waouh, une jeune fille qui sait comprendre quand l'homme veut la manipuler. Diddy Stone a dit non, je ne veux plus de tes excuses. Je ne veux plus. Donc à partir d'aujourd'hui, ne m'appelle plus, ne fais plus ceci. C'est ça une femme.
Quand tu comprends que non, le gars veut jouer avec moi, veut jouer avec mes sentiments, retire-toi. Retire-toi. Mais on a bassé belé ba koka ko boya mobali te. Azo mona nde mobali o sakana na ye. Azo mona nde mobali o nyokola ye. Mais azaka wana. Mais Didi Stone elle est acclamée. Didi Stone aza mwana na ta. Te on a yoki na bi wa. Au moins, il y a quand même des femmes qui connaissent leur valeur. Tina mokola lelo. Atalite o kombo o mobali ngaza suki ndengeni. Non. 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 Pour mon akake mobali moko ya chanana alinga lakisa mokili kete ye bazalaka na Didi Stone. Donc voilà, alinga diembela po mokili ka yaya ex yo balate obobota te ex azate nga kutu so bokebite na ko wanga na ta mobali na ngai ndako ke nde na zalaka na zaka vierge. Na faut pas ka boye. Libosa maman na bango pena bi maman ndo moninga yawa na zaka vierge. Maman tuna me bandi ne maman ko tuna te parce que Maria na Bible a bota. Loba amen. Et lo kwa sikizati. Donc, tu vois, quand un homme veut se faire connaître, baye ba ke yende azalaka na sima te yaya biso ba oyo tozala pena ba copain atika la tako simba yo libelité na koli na mboka oyo ya Suède na kokisi 18 ans na mboka oyo esa na mutu nyoso tu nda panza makolo kwa yo moi sinyo sa panza makolo kwa yo te. Il faut relation comme sérieux. Le quoi yo pesa ka simo pesa ka liboso. Avant dans relation comme sérieux, c'est pour cela tant mutaya ko lo bakete aza vierge. Moi bondima ezate. Et souvent ba sifi o bazala misu makati bangonde ba yeba ko batela nzoto na bango. Mais ba fio ya ba hypocrite ko tala bien bolem sou déjà na âge à 13 ans. Et si déjà yeba mi bail. Déjà na âge à 13 ans. Donc pour dire que moi je peux encore dire que Didi Stone elle est acclamée. Parce que, Bandeko, c'est pas donné à tout le monde. Il y a beaucoup de femmes qui s'attachent pour rien. Le coup là quand mobile a lingué, bah solo l'idée 3 semaines à l'ati mobile wala. Moi ba boya nezati. Au comme la dépendance envers l'homme. Pourquoi? Parce que l'homme t'a dit qu'il t'aime et tout. Non, il faut savoir quitter les choses avant que les choses te quittent. Didi Stone a quitté les choses avant que la chose la quitte. Moi, je dis encore bravo à elle. Parce qu'il y a des mamans qui peuvent même la mettre au monde. Ils n'arrivent pas à comprendre que non, cet homme ici n'est pas sérieux. Cet homme ici veut me manipuler. Alors, est-ce que tu as un problème? Moi, je n'ai pas de problème à bolingo. Moi, je n'ai pas de problème à bolingo. Aboya à mobile. Aboya à mobilité. Moi, je n'ai pas de problème à bolingo. Aboya à mobile. Aboya à mobilité. Yondo au fan d'otali qui était. Na pesa ki moi na mobile moko. Chance à approcher nga na approcher ye to yeba na ba comportement ba caractère mais par rapport c'est que je vis en lui na moni ke ko simbati tu te retires parce que za na base benetinga na yeba déjà sorte ya mobali o nga na ko bala un homme intelligent comme mon père un homme responsable un homme attentionné likolo nango un homme qui sait donner. Tango mobala olinganga depuis vos jeunesse oye kaka nga babwaka nga ngai basala ka boye yaya je te regarde parce que c'est l'image l'idole tu n'es même pas prêt. Mon père fut licencié donc cela veut dire je me suis souhaité un homme intelligent aussi. Donc quand tu viens t'approcher pour me faire la cour yaya, quand je vais aussi accepter pour au moins écouter ou savoir, connaître, na peser yo, yaya, quand je te pèse, na moni koza pita bodo, tiens li chombe. Donc voilà. Et à part wana na yeba ki nga mobali afimaka te. Cigarette déjà te, na boya yango. Ils en a bassé belé. Ayebi te, sorti ya mobali nini.
Même quand tu vas prier Dieu là-bas, nzambe tinda kako yoko tinda. Tinda kaka. Ata zalaki pedo abongwa mi motema papa tinda kaka. Bandoka ka ba gaz na ndako. Ozoyeba te eza ya mwana nzoka tata. Ba sekele kuna tio d'échappement ezobimisa kaka. C'est ça. Et là, si je photo là. De nos jours, des hommes ne sont plus de sérieux, sont de moins sérieux. Yaya, mobala koya à promettre yo les cieux et la terre. Comment tu sauras que non c'est un homme marié? Comment tu sauras que non il a une relation? Tu ne peux pas savoir. Il faut qu'on paie ça en autant. Ce qu'on paie si temps, c'est là où tu seras vigilant et sage aussi pour voir que non, est-ce que ça là, ça va tenir ou pas. Faut payer ça en autant. Quand aux hommes ma voix, retire-toi. C'est retiré. Combien de bassi bazao? Combien de bassi? Ayebi kutute. Donc ayemo ayebi na ke mobalo alingangati. Toi-même là où tu es, tu sais bien que pour biso basi to yebakati. Sala no caprice. Otala so mobali wana oya bondilo. Biso basi to yebakati jonanga linganga. Par rapport. On connaît. Dieu nous a fait grâce à avoir des sensations. On sait sentir, on sait savoir, on sait comprendre quand un homme t'aime et quand un homme t'aime pas. Il y a beaucoup de femmes qui sont là dans des relations toxiques. Tu sais bien que l'homme en question ne m'aime pas. Tu sais bien que l'homme en question, donc je suis rien pour lui. Mais tu es là, collé, cimenté. Collé, cimenté. Donc c'est un peu ça. Moi je dirais que Didi Stone a quoi acclamer. Elle a fait preuve de maturité. Et ça n'a pas âge, que tu ne peux pas continuer à voir un homme pendant 6 mois, 7 mois. Non, quand tu vois que ça ne va pas, retire-toi. Kata. Mibali pe bazo bakisa makaka juju bio yo wana zongi mobile. Donc cela veut dire mibali baba kisami. Mibali baba kisami. Donc pour nous relobake, moi je peux encore dire que Didi Stone, elle est acclamée. As un symbole. Il y a Makambo Bele. C'est une fille intelligente, c'est une fille que moi personnellement j'apprécie. Malheureusement, Togoye va juger par rapport à la relation papa et maman et tout et tout. Mais c'est une fille qui fait la fierté de notre pays. Donc elle fait vraiment la fierté de notre pays. C'est un enfant instruit. Donc c'est un enfant qui sait ce qu'elle veut dans la vie. C'est ça. Elle sait ce qu'elle veut dans la vie. Et loko yangwana na vie fo yebe loko yo lingi soko yebe loko lingi bande konanga mobala o manipuler ote soko yebe loko yo lingi c'est que tu t'attends de toi-même parce que la vie là tu n'es pas femme juste parce que tu es une femme de quelqu'un non kobota kobala yaya na basta bilongi ma beneti biso yaya balatsa biso lopete na misapi donc na bata maboma babotaka. Mais qu'est-ce que tu as été venu faire dans mon kilio? Mission Zambatinda que dans mon kilio. Tu es sûr? Je ne pensais pas. Je ne pensais vraiment pas. Donc pour nous, des sujets angwana, il y a Jujubio, il y a Didi Stone. Na yoki ba lobi soki Didi Stone asala ki discours na wapi na oni. Asala ki discours wapi. Didi Stone asala ki discours wapi bandeko. Didi Stone asala ki discours wapi. Na UNICEF, merci beaucoup. Voilà. Congolais, on est toujours dans des bêtises. Les choses qui peuvent élever la nation, on n'est pas là. On est toujours dans des bêtises. C'est pour cela, toujours président, il y a battu le quoi ba Congolais. Vous croyez que c'est facile? C'est pas facile. Mentalité. Président, il y a ba Congolais.
on est toujours là dans des bêtises. Moutasali soki discours na UNICEF monanité, ale mobali, aye obimsela bino dio moko boye. Papa. Papa ba boya yo penza ba boya yo. Moi si aboyo. C'est elle qui a choisi de faire quoi? De te zapper. Ne la paie plus. Et tout. Malgré qu'il m'a tué na yo, yende. Oyebi zaka, bande quoi. Oyebi mibali mingi bazaka na comportement wana. Omona mobali mwasi nda boya ye. Moko mona mobali akoma na bakipeleke, sende bomona ba kofi. Mibali mingi bazaka na comportement wana. Mobali okasekete yo soko boye, malgré boye, tango omona na mwasi, oyoka mutema pasi. Bandeko, pour votre information, ce qui mwasi boye mobali, ezaka décision d'écouter. Avant moi, ça boya mobile. Donc, j'ai eu le temps de réfléchir et réfléchir par rapport à ton comportement, par rapport à ta façon d'être et tout. J'ai eu vraiment le temps d'apaiser ma décision, de savoir que non, ça va peut-être faire mal, mais j'ai choisi de faire quoi? D'aller de l'avant. Mukolo na oya oye biso qui était champion ngai na yo esili yo quand ça peut-être des décisions la vie sur le champ. Nous que si na boya na ngai yo kala. Na sala déjà matanga. Ya kozanga yo na tourna page na ofana kana ota na osela moment opportun et quand je viens te dire ne crois pas que t'es non j'ai eu le temps de raisonner bino nde mibali okoki koya kaka outi voyage à Kinshasa osali 2 semaines bolingo emati oye bani koluka problème na ndako mais biso basi tozaka ndenge wana te soki mwasi aboyi mobali yebaki elle a eu le temps de réfléchir pendant longtemps. Même à temps qui copinage, même à temps qui chéri, au fond de tobi qui était moi mobile ou n'angezo simbate, ma bengi pe bosolo li, ah ndeni yo, boza bien, bosolo li, mais yo mo yebi que yo na yezo simbate. Au bani déjà qu'on s'est détaché, au bani déjà qu'on s'est détaché. C'est ça. Sikoyo, yo na mobile, bozo solo là. Papa, réseaux sociaux. Moutako samwisa mutu te talaka PD abongoli moté. Est-ce que les réseaux sociaux et loko nini yoko yako loba o eko sala kema nini et tout ana ba PD ba opesa na ba busy ba lele ba opesa na ba busy ba osala penda live likola mbeto na bango couple nouvelas deuxième saison yewana azo finga mama mwasi na live nini yango bino boko lobo boko sala na tout na kaka bande ko beza na mutu mususu ka fanda ofinga otali par rapport ma finga pesite mais un homme ou une femme intelligente une femme ou un homme qui réfléchit quand il s'assoit pour t'insulter yaya ofinga ou bien ofinga ko ça passe mais ça que ba finga neta ba jael wana yo tala elongilo kwa nini février non ça ce sont des insultes bana balabala bana balabala bandeko omoni muta mayele atiaka mayele ne même na kati ya buzoba aosala buzoba matiela ngo mayele azosala bêtise mais dans des bêtises il a mis aussi l'intelligence mais yolobaka nango soki nani zoba azaka zoba donc cela veut dire zoba tanga osala buzoba même tant ozoyoka makambo zoba osala na kati ya buzoba tu comprends que oyoyo c'est une personne qui ne réfléchit pas. C'est un peu ça. Bandeko. Jujubio a bon motema. Oto nangaite. N'appelle yebite. Tozotala kaka neti bino bozotala. Si c'est ça, est vrai que Jujubio a bon motema, to pamboli nzambe, on bénit Dieu pour ça. Mais si c'est des aventures, juste qu'à pour na buzz. Bandeko nanga. On ne se manque pas de Dieu. On ne se manque pas de Dieu. Vous comprenez, non? On ne se manque pas de Dieu. Donc, il y a un kolobaki, tozaka awa, tozotala. Ce qui pèse à malam, nzamba sur le coup. Ce qui pèse à malam, nzamba sur le coup. Bandiko, nous sommes au Meningai. Na ko répondre bino lobby. Pour ils à la facile, ceux qui ont pour la perruque. J'espère aussi va capturer écran comme ça et au salamala. Ande ko ba bolingo.
nalingi bino trop. Aimer, partager, liker, s'abonner. Tokutani. Babilo konyo soto na lakisi awa na omega kokanga kosala video ya mokie na kocha yango na YouTube nanga. Kende kaka na ni babingo na profil. Oko triquer na chaîne nanga okutanga kuna. Na Facebook aussi, je suis là-bas. Car Dikina TV, donc ici, voilà, nous parlons de tout et de rien. On peut des fois peut-être se taquiner ici, mais baba gros mou sous mame na bosani. Bandeko na bosani. Na bosani loko moko très important na yenga ki na loba. Eza na maman moko awa na TikTok. Na mona ki Matia batindelinga na ye mwana zo manquer respect en plein live. Qui se rappelle encore de ça? Nana moniango bandeko koma soko moni s'il vous plaît. Soko moni koma. Maman moko na TikTok a osa la live. Mwana na ye aye ko telemela pourquoi par rapport au comportement ya maman. Nana zo yeba bon moniango te. Bozo se rappeler nango te kita na mo. Femme, comment moi na nani? Moi sans fille en comme de nan. Femme sage, femme ça tantôt. Bandeko, na ebite suri boyokaki. Biso toko betama. Il y a une grande différence bandeko. Madeleine, merci. Et ça la différence. Moi, si je suis à 35 ans, j'ai déjà moi 15 ans. Moi, si je suis à l'âge de 35 ans, j'ai déjà moi il y a peut-être 17 ans. Moutounyo sa boti retardé. Pourquoi? Yo mouto boti na retard. Aux ans à 35 ans, aux ans à 30 ans, aux ans à bana, il y a quand ça ko bota retardé, bolimbi sanga. Mais na za ko se na zo lobela. Biso bateau to bota vent. Biso bateau to zana bana. Ba majère. Na ba jeune majère nanda. On ne peut pas se comporter n'importe comment. Avant ya ko fanda. Ko sala live. Mitala na yomoko. Ko zana zemela kisi ko zana désordre te. Bana biso to bazo kola bazana baninga et comme à soni bandeko. Je me rappelle encore on était moko je crois 2 ans passés. Hein? Grand garçon nanga et dérangeaye à lobby que non. Ses amis quand ils vont me voir, ils vont faire pourquoi? Maman na lati sexy. J'ai compris que moi na a komi ko yoka makambo muso soni. Yaya, tango za déjà na bana, ba jeune mangère. Na kolo on peut quel exemple ndenga mabeto moni Kari n'a plus de 30 ans. Mais moi na ya za na moins de 5 ans. Mais na âge à Kari, et za na basi musu bana ba 15 ans. Et na basi musu bana ba 13 ans. Donc il y a la différence entre moi na 15 ans na moi na 2 ans. Différence ezali entre moi na 18 ans na moi na 2 ans. Maman, soko boti na retard. Mais soko bota na bomwana. Déjà ozo comme na ba âge, oza na bana babandi kokola. Faut yeba ko se respecter. Yeba ko se respecter maman. Ngana loba ngo eloko esi la raté ba wumi ba eloko esi la raté ba où la raté. Donc matière à juger yaki déjà. Matière ya ni di l'histoire de yaki, j'ai pas eu le temps, mais de l'autre on a eu, mais là bosa ce qui plus de 10 bozo talangai. Et loko esi la raté ba où la raté maman. Hein? Talande moi na komi ko manquer yo. Pourquoi? Parce que yo ndo poussé yé. Ba live va pamba. Donc asa mono sa koli. Ana ba ningo ba sekaka maman na live, na ba live. Bato ba yibelo boya ka désordre, boya ka salité. Bato ba yebio ba maman. Moi na za na raison. Maman na ya ka salité. Donc soko mona moi so mona kaka azaka ka désordre. Moi na manqué na live. Pourquoi? Pourquoi nous poussons nos enfants à nous manquer du respect? Hein?
Bible lobby. Parents, n'héritez point vos enfants. Des fois, ce que nous faisons, on hérite nos enfants. Banda qu'on a besoin de ça na kimia te. Luka mo esika moko ko s'installer. O sala ka banini o kangi o laki ba mo bikete, je pars faire les lives. Mo pesa ngane fils kata, moi 1h30, 2h maximum. Mo pesa ngane fils kata, moi 1h30, 2h maximum. Loko mona maman fandi na live. Maman ya bana. O fandi na live. Eza na ndeko moko na mona na TikTok. Je me suis réveillée le matin. Na bandaka musala 8h. 16h30. Azalaki déjà na live. Tina silisi musala zakaka na live. Na bimi. Nazalaki na babiloko fallait na poster na ke na poster. Na zu na ke na poster. Na komi ndako. Na sala ba moi ba misala ko simba simba et tout bandeko. La fille elle était toujours en live. Bandeko na ngai. Soko za na bana te d'accord. Mais soko za na bana. Bano bana beja mama na bango. Ce n'est pas bien. Hein? Soko za na besoin penza yaka YouTube. TikTok ya ne lokote. TikTok ya na mbongo eza ne lokote. Tala niveau 8h 20h. TikTok ya na mbongo te. Kota YouTube. Biso yo to ye TikTok. Tota la mati. Ko bino bobanga YouTube point. Kuna libulu. O mela mapenda na kombono nyoso to melani. Pourquoi? Kuna il faut zane loko pia. Faut yeba ko sala analyse. Faut yeba ko loba. O pesa batu nini? Mama ya bana. Mama ya bana. Yaya. Bana wana nde bazokola ndenge wana. Moyo rattraper ezate. Mais TikTok, to utaki na i5. Qui se rappelle encore na i5 bana poto ya tongo. To lo ba ya lobi ate. To tiki ba Skype, to tiki ba nini, ba makambo bele. Lelo yango TikTok ye. Mon sous a pas application sous s'appelle kaneti TikTok na bossa ni kombo na. Maman bana ko fanda. O tiki bana. Zakaka laisse, ne touche pas. Laisse, ne touche pas. Eh, yaya. Atayo. Ale mona yo. Tikina, yaka, yaya ngana lakson bana nga moningana. Pongana ya o me ma vie privée na nga. Mobali na nga, a moningana. Ngande mtu na za YouTube si to mobali na nga na za YouTube. Non. Bana na ngande baza ba TikToker pongana ya. Non. Via mutezaka lokwa mystère. Papa moboti na nga bande koloba. So que vie na yo c'est mystère T. Batu ba yebi o de A à Z. Ezaka na ngo sous na poate. O pesa bate. Vie amuti ezaka mystère. Yo kana sina ba téléphone o ba biloko ko cheza ka. Ta biloko ko cheza. Eh mo pino fanyo tali o sobe T. Na dikisa. Vie amuti ezaka polilete. Surtout biso ba oyo. Bo o fandi na bato yamba bato. O pesa nyoso mutako yiko pesa. Na sima na ngo asumbi na nganda. Heureusement ka ba vie ngonde to vivaka mystère. Nga to fani na ndako na nga. A to fani na kati na ndako na nga parce que na fani sa bato na ndako. Okoyoka tenga mbali na ngaso to koswana na ndenge bongo ya ba signe. Ibana ba yebi ke mupaya. Quand tu es mupaya, même l'air coco ou l'air tantôt za mupaya, tu les resteras. Na yoki mo mobali ana pasi bima na bi oh nani wazaka na TikTok mama yango zemi za synonyme ya kozala des autres kozala salité olo yo fando sala biso live ibongama bandeko zemi wana ozana ngo seke mobali wana pe azana baninga azana famille ngabe famille na ngata ba moninga na tembo o mwasa nde ona biso to bala mwasi ya penza pona malgré boyebika ba semi peso abia kakolo malgré zo kakolo abikete
vie na bango atombola penza bord ayebi ke te ya na bango akumba akechi te ayebi ke mwasa ya na bango aza grand car ya wipine bayebi yango c'est ça mobali wana atie osemi aza na baninga aza na famille franchement bamama ata bino moko ata bino moko tokoma obetisa bana na biso mabaku soko osimbi live osimbi live live yango to ya koteka te nga na biloko ebila koteka mais si nalembi fo nakata esi nasali ba 1 heure à 20 minutes fo nakata ata bino moko bolembaka ko bolembaka okomi na kofingisa bana na makambo tokoki komona te tozomona soki osokotaki live okoti live 8h 20h yaya craquage bayisaka biso totikala na afrique tolingi te na afrique soki omoni ka fulu elongwelo stress omoni ka mai yango oyo pondu yango eleki yaya elongwelo ba stress yango wana si tu veux aller loin dans la vie diminue un peu de distraction longue la distraction mais paie sa discipline. Qu'est-ce que tu veux accomplir? Qu'est-ce que tu veux réaliser? Les réseaux sociaux qui maté et c'est plein de comme sous au fan de temps bikete na fan dans na tala les autres sur le 28 dans exactement 2 mois na 2 jours toujours 6 à 2024 au sur bandi ko sala nini ya vie ya moi ya année au ba projet au kana ko sala est-ce que kokisi yango soko kokisi yango te pourquoi les pourquoi pour yeba pour mieux sauter il faut faire quoi, il faut reculer pour que 2025 il paie et ça la cas répétitif te ba projet où il fallait pour que en 2024 au kokisi yango sur 100% au réaliser combien? Au réaliser 50%. 50 wana et ça les mettait pour la nuit. Au le on a permis mbolo yango comme kokeni. Au so eu permis. Ce que vous mis pourquoi? Au fond l'autobi ate les mususu. Il faut na sala. Na bakisata mo musala moko ya extra à côté mbongo wana année prochaine c'est ça bon moto. C'est ça. C'est ça. Au fandi nanu, au sali nanu yini budget, babe nini. Le mot m'échappe. Ya vie na yo. Par rapport. Au fandi nanu sali. Bilan, merci Nadège. Merci moi ça Salomon. Non, merci. Au sali non bilan vie na yo. Merci promesse. Merci. Que 2024, exactement, je crois, dans 2 mois et 2 jours, nous dirons bye bye 2024. 2024, bye bye. Toi et moi, on a rajouté une année vers la mort. Toi et moi, on a rajouté une année de plus vers la mort. Donc, si Dieu, dans sa bonté, a fait de sorte que tu vivre peut-être 90 ans, donc une année vers la mort. Donc voilà, c'est ça. Une année vers la mort, une année de plus de ton âge. Qu'est-ce que tu as pu réaliser? Le temps passe tellement vite. Relation avec Simbité. Mais tout n'a pourquoi Simbité? Ah non, peut-être je me suis laissé emporter. Relation avec papier Simbité, pourquoi? Parce que dans un qui est trop ouvert. Nga nazalaki hypocrite te soko lingana na mobali bozana na bolingwa sika sana hypocrisie ko le bimisa te ke yo miso makasi ke yo ndo yebi mingi te oba mbala sima na koyeba ko gérer na me ko ça l'hypocrisie c'est ça mais quand tu es tout le temps en l'air tout le temps moi ça la bilan vie no ezate vous savez notre communauté est la communauté parmi ba communauté où ils ont la distraction makasi. Parmi la communauté où il y a la distraction, ma casse. Et si tu veux te laisser emporter, laisse-moi te dire que le temps passe tellement vite. Total on a balle. Yo mo fan total bobi.
Pardon. Pardon. Biso batoto bota 20. Pas comment obenga biso mikolo. Pourquoi? Parce que au boti na bomona, nyonso tout et tout. Ba boti retard. Bangonde ba jeune fille, bangonde bana mikie. Ya ko bota 20 ezaka na ngambo. Obinga mangwe saka nini? Tango mo télémission wana nani? Moi na c'est ka ça mukolo. Tu comprends? Voilà pourquoi les soucis au bota qui avant. Au monde, yo les soucis dans na 30 ans, ozaki na moi no ya 11 ans na maboko. Mais les lots l'aiment sous moi à 30 ans na botité azomi benga moi na muki. Tu comprends un peu? Donc c'est ça. Le temps passe tellement vite, total à mon abana la biso. Total à la bana la biso. Sortez dans la distraction. Sortez. Prends babenga onini. Amenaka. Tala. C'est ce que moi j'ai fait. C'est 2 jours ici. Ni nanga yango. Tout là, yango. J'ai regardé. Voilà. Il y avait des points. Il y avait des points. Dans ça qui m'ont et simbité. Ba escroquer ngai. Comment je peux faire de sorte na éviter? Ok. Na osala boy, na ozongi sa boy. C'est ça. C'est ça. Mouni dans la vie, il faut y aller yango. Moutako lingo ko leka yo moko azati. Mais si tu es trop dans la distraction, tu vas conjuguer les verbes si je savais. Qui tombe dans la distraction. On n'a que 2 mois qui nous restent. 2 mois. Na 2 mois oyo biso bateki tozala na distraction te. 2 mois oyo toyebi kete na ba mikola fête vente ezala makasi. 2 mois oyo bato baza kotala na luka na tala nini eloko nini na koteka eloko nini na kozongisa eza moment oyo ezaka distraction te pona biso bateki. Il n'y a pas de distraction. Pourquoi? Parce que aux autres de la Nzambe Seigneur, ça a de sorte que biloko ezana maye comme avant bonne année et beau et tout et tout. Mais il y a beaucoup de gens qui sont dans la distraction. Il y a réseaux sociaux. À bosani ki ya za moteki. À bosani ki yende ngazawana. Natanga likambo wana mutako sunga te ye moko ba effort perso. Mais okoma kokota na distraction ya réseaux sociaux, tiko ya ko finga na mwana, mama na mwana ba oswana. Sur les réseaux. C'est honteux. C'est vraiment honteux. Yangwana. Pour le banto, komi sinzambe na nini ya jujubio. To éviter ce to komi sinzambe. Mais l'avenir nous dira. L'avenir nous dira si c'était le buzz ou c'est la réalité vraiment qui était jugé bon mon thème à venir. Voilà la famille, il est minuit passé de 10 minutes, de 2 minutes. Merci pour votre présence, merci pour le partage, le flair, les nini et tout. Papiri qu'on a la kisiwana, au bossa la capture écran, nyo seza yako teka. Komilanga na nini on a privé comme ça, na koyeba na ko pesa au prix na ba capture yo sali. Des gros bisous na bino, portez-vous bien et bonne nuit. Hey, merci.